Now, if you have your pen and your book, in 45 minutes, dans 45 minutes, I'm going to preach and prophesy. na côté appena sakoli. Are you ready? Est-ce que vous êtes prêts? Tell your neighbor Yebisa muninga. he's going to preach and prophesy. Prophète azote ya pe sakola. Ya loba penza prophète azosala nini eh? Now, what am I going to preach about? Nalingi na te ya nini lelo? I'm going to talk about the cloth of Joseph. Na côté ya elamba ya Joseph. And this Joseph Pe Joseph oyo is not other person eza mutu mususu te, but you. eza nde yo. You Eza nani are eh? the Joseph Yo nde Joseph. of your generation. Joseph ya generation na yo. Now say, I'm Joseph Loba naza Joseph of my family. ya famille nanga. I am Joseph Naza Joseph of my generation. ya generation nanga. When I was praying for you, Tango na bando bonde la pona God bino. said to me Nzamba ebisinga. that you are Joseph. Ke bino mutu na mutoza Joseph. Spiritually, Na mulimo. you are Joseph. Ozana ni eh? Joseph. Joseph is dead. Joseph akufa. I am alive. Siko nga na zana vi. I am the Joseph Ngai nde Joseph ya of lelo. my generation. Ngai nde Joseph ya generation na nga lelo. Tell your neighbor, I'm Joseph. Yebisa muninga naza Joseph. Tell him I'm Joseph Yebisa ye bien naza Joseph eh! of my generation. Ya generation na nga. Now, Sikoyo. tokolobele namba ya Yosef. Nous allons parler de l'habit de Jésus. Comment on a sait bien? Et lamba L'habit- De l'habit de Joseph. nini? Et la main nani? Mais avant d'alobele namba ya Yosef, Avant d'en parler, I want to show you nalingi na laksabino, how important je vais vous montrer l'importance clothes are. de l'habit. You can tell the difference between the rich and the poor by the way they wear. Tu peux remarquer la différence entre un pauvre et un riche par leurs habillements, n'est-ce pas? You can tell a prostitute by the way they wear. Tu peux déterminer une prostituée par son accoutrement. You can tell a priest Tu peux déterminer un prêtre by the way they wear. par son accoutrement. You can tell a king Tu peux parler d'un roi by the way they wear. par son habillement. Poor Les pauvres by the way they wear. par son habillement. That's why you see in Kinshasa. Voilà pourquoi vous voyez à Kin, Soko ke pamut. si vous allez chez quelqu'un, Eloko aliboso. la première des choses, Au banana fondation. il va commencer à la fondation, Atali boy. il regarde jusqu'en haut. Na sima makambo nyonso akolobela yo. Après tout ce qu'il va te dire, E ozala na ndenga atali yo. ça va dépendre de comment il t'a Kaka considéré. kotala bwana in second. De simples considérations d'une seconde. Akoko yebisa bonjour. Il peut soit te dire bonjour, Soit toye koluka nini. ou bien te demander que veux-tu, Bongo bongo te. n'est-ce pas? Bongo bongo te. Bongo bongo te. Oso tambola boy muta tuti yo na mo papa. Dans le passage, vous avez senti Papa, s'il te plaît. quelqu'un qui vous tapote par O derrière. baluki na kanda. Vous vous retournez en colère. Otali boy. Vous le regardez. Malamoko kiti. Eh papa, olingi nini? Vous vous abaissez. Monsieur, s'il vous plaît, que veux-tu? Mususa tuti yo. L'autre vous tapote. O baluki. Vous retournez. Otali e Vous bolu. les regardez. Vous les boudez. Kebananga. Vous les avertissez. Pourquoi? Pourquoi? Eza par rapport nenga salinini. C'est par rapport à sa considération, tout ce que Dieu a Soki o remarqué. baluka kuti mutu wana lati Quand responsable. vous vous retournez, vous voyez que la personne est responsable dans son habillement. Opese bonjour papa. Vous allez commencer par bonjour, monsieur. Eza likambo nini? Qu'est-ce que vous voulez? Mais soko baluka bona chèque. Mais en se retournant, c'est un chèque. Hein? Oloba. Vous allez Kebananga les muyibi. mettre en garde. Ata za muyibi te. Même s'il n'est pas Mais par voleur. rapport nenga lati. Mais par rapport à son accoutrement, Oko classifier. vous allez les classifier. Elingi kolobela mamu teza identification. Ça veut dire l'habillement, l'accoutrement de quelqu'un, c'est son identification. Kwa identifier yo ndengo lati. On vous identifie d'après votre accoutrement. Donc sama na vie il faut lata bien. Dans la vie, vous devez bien vous habiller. Ah, nana koloba, amen. Bien vous habiller. Yebisa vaze faut ko lata bien. Dites aux voisins, soyez bien habillés. Même ne lamba no na kati na ndako ezala ya kitoko. Même ton habillement chez vous à la maison, que ça soit propre. Ne lamba wano lala kana kati ya chambre no ezala propre. Même ta robe de nuit doit toujours être Vie ya mutu ebonga. pour l'amélioration de la vie de Ezala quelqu'un. nenga lati. Ça dépend de son habillement. Eza ba biro mususu lati maboko za contrat. Il y a des bureaux où tu n'es pas bien habillé, on ne te donnera pas un contrat. Biro mususu lati ndenge na lati bo. Dans un billet tiré à 4 épingles comme ça, Batali yo na ba caméra za na on réception. vous regarde les images, tu es à la Atoza réception. na mbongo te. Même si tu n'as pas l'argent. Bakolo papa wana lati
veste wana boko tsena nto yoka. Dit celui qui est tiré à 4 épingles, laissez-lui Bongo entrer. bongo te. N'est-ce pas? Ndomona ga ba escroc. Voilà pourquoi les escrocs, Balinga kolata bien. ils aiment bien habiller. Les bandits. Po era kotelema boye Parce que- makambo nyonso koyebisa yo. Quand il va se présenter, tout ce qu'il vous dira, Ondima ye par rapport à ça saper. vous allez le croire par rapport à son Ndomona ga sac. ba escroc kaga yo. Voilà pourquoi vous Pourquoi escroquez. nini escroquer yo elamba? Voilà pourquoi on vous escroque par l'accoutrement. Bosiliki, Okolata. vous pouvez être bien habillé. On koti bureau ministre baboy. Vous arrivez dans les cabinets du ministre, on vous refuse. Nakedaki na mwana tokoti hotel. J'étais avec mon enfant dans un hôtel. Azaki longo na ngai. Il était avec moi. Tokoma na porte ya hotel. Arrivé à l'entrée de l'hôtel, Bazongisi. on l'a refoulé. Na paluka bomwana zati. Je me retourne, l'enfant n'est plus Na avec moi. continue na zongi libanda. Mais je continue, je suis Non allé dedans. pourquoi baboy balobi na lati mabe. J'ai vérifié, il m'a dit qu'il est mal habillé. Mais azalaki mutakala te. Mais il n'était pas en fait nu. Mais eza na ba place. Mais il y a des endroits. Bilamba mususu kotaka. Il y a certains habits n'entrent pas. What does it mean in the natural? Qu'est-ce que cela veut dire dans le naturel? That there are places you cannot go Qu'il y a des endroits où vous ne pouvez pas aller if you are not dressed to that level. si vous n'êtes pas habillé d'après ce niveau de ces endroits-là. That is why Voilà pourquoi I speak to international. je parle au niveau I international. have to dress international. Je dois m'habiller au niveau international. That L'habillement. anyone who's watching me on Que internet, toute personne qui me suit à l'internet. À mon avis, à ta zoté à la Congo, mais à l'autre niveau international. okenda kuluka biloko moko ya bachinois ya ba $50 omoni na mosali ya nzambe na mikitisaka na ke kuluka ya $50 moto akolanda koloba même na message na eza bieti Parce que là, tu sens griffe. nalati mabe Kitoko. Talaka banana seti nini likolo. Na coiffe. Na coiffe. Moi écharpe vandi. nalongwe kuna. Hey. Okay, now let us see. Totala. Let us go to the Bible. Toke na Bible. Was dressing important in the Bible? Est-ce que l'habillement est important dans la Bible? 1 Kings 22 verse 10. 1er roi chapitre 22 verset 10. Baba se wana na pesi bido botanga ngo rapidement. Amen prophète. Verset 10 elobi boy. Amen. Mokonzi ya Israel na mokonzi ya Yuda bavandaki. Moto na kiti ya bokonzi na kiti na bokonzi na ye. Na esika bato basanganaka. Liboso ya porte ya ville ya Samari. Balati bilamba na bango ya bokonzi. Balati bilamba na bango Ya bokonzi. Balati bilamba na bango ya bokonzi. tuna vaze lamba na bokonzi zapi. Eningi koloba mokonzi Bible zo reconnaître que mokonzi fazala ne lamba na ye. La Bible reconnaît qu'une autorité doit avoir son habillement. Elamba ya nini? Ya bokonzi. L'habillement officiel. Soki alongole lamba wana. S'il enlève son habillement officiel, Akoko bunga na kati ya bato. il peut ne pas se Pe reconnaître. ba ko parmi les gens. reconnaître que taza mokonzi. On ne peut pas le reconnaître qu'il est une Mais autorité. po ba yeba différence ya mutu. Mais pour sachez Nyonso, connaître la différence na bokonzi. de tout un chacun, Balati elamba na bango ya ils Bokonzi. se sont habillés officiellement. bavandi na kiti ya Ils Bokonzi. étaient dans leur trône du royaume. tolongwe kuna. Nous quittons là-bas. Lev 8 Lévitique chapitre 8. 7 à 9. Lévitique chapitre Totali 8. Lévitique chapitre 8 verset 7 à 9. Amen. Sima alatisi Aaron bilamba ya busantu Alatisi alon bilamba ya nini? ya busantu Tuna vaze elamba na ya bosantu eza wapi? Alobela e elamba na ya bosantu eza Parle-lui. wapi? Où est ta tunique sacrée? Yebisa oza aro ya generation na yo. Tu es Aaron de ta génération. Sima sali nini mama tanga? alatisi Aaron bilamba na ye ya busantu nzambala mukaba bubuna elamba ya kitoko pe akangisi yango singa na yango na mukongo alatisi ye libenga na tolo oyo atiaki bazeke na busanto na kati alatisi ye ekoti na mutu pe atie yango palate ya or oyo ezalaki kolakisa busanto na ye. Now, that is a priestly wear. Ça, ce sont des tuniques de prêtres. That means a priest Ça veut dire un prêtre
To recognize him, Pour être reconnu, he must have a cloth of a priest. il doit avoir un habillement sacerdotal. Anglais, ana lingala babengi yango elamba bosantu. Ah, en français, un habillement sacré. En habillement Sacré. lobananga en habillement. Omoni soko zokangelanga kanda okozwa deliverance te. Pesa nga meni abi. Loba na français en habillement. Un habillement sacré. Sacré. Tuna vaze ya yo eza wapi? Un habillement sacré. Tolongwe kuna. Nous continuons. Elamba mususu eza na Jérémie 6:26. 6:26 elobi boye. Jérémie Chapitre 6, verset 26. 26. Aha. Yo ekolo na nga lata saki mpo na mawa Lata saki po. na mawa Wane fola tango te. Nana linga lata saki. Saki. Nana linga lata saki. Qui veut Nana linga lobinga na olata saki te. Tombola loboko. Zamba pambola. Amen. Tuzomone la mam susu. Tango yoka. Yo ekolo na nga Yo ekolo nanga. lata saki mpo na mawa Lata saki po na wamambe kinwa alata ka saki ya mawate. Asomba ka festi ya kitoko. Era zoke na matanga. Mena Israel soki mutakufi. Soko sombi vesti ya sikwando. Ndomo na mona kinwa bizarre. Les Quinois sont toujours un peu bizarres. Mutakufi. Yo ke ko somba vesti ya sika. Pendant un Mais yena yembongo wana ya vesti ya sika. pendant le deuil, tu portes une Yebisa na veste. koleta vesti ya sika te. Tika na lata ya kala. Nakenda kolela na ndeko nanga. Mbongo yena vali na somba vesti ya sika. Nakenda tana tikela ye. Amen. Esunga epo yenda bungisi mutu. Yes. Mais awa bakoya matanga masangeza wapi? Eh? Okota ki hôpital okei ko trite mutu. O dépenser mongo kuna nyose siri bauti na end mutu abikita akufi. Oza pena banyongo ya hôpital. Vous avez des dettes de Mais l'hôpital. herbazo ya bayeko lia yo. Quand ils arrivent, c'est pour vous bouffer. Omona ba pastor mususu ba mususu kutu abango mbenga ngandoki. Il y a des Mais na pasteurs. matanga na bango nyonso ba kosomba ba veste. Ba yeba confirmer est-ce que mukisha kufi ya solo? Pe ba kowelela bateya na matanga wana pourquoi bamona bango? Mais elle nazalaki viva. L'église va nyata makolo te côté. Les morts vivants, ils ne sont pas passés à l'église pour prêcher. Marie Musambo. Marie Elle Messam- nazalaki viva. Atikala ta kobeta concert na bato ebele ndenge bakunda ye ndenge bazaki na stade. Au vivant de Marie Messam, on n'a jamais fait un concert avec une foule de gens comme pendant le... Asirisi ko kufa ba oba tikali bazo welela bazwa biloko bazwa mbongo ya gouverneur mbongo ya mais elle azalaki viva. Ezalaki bongo te. Na Jérémie 6:26 tuzomona nini? Elamba ya mawa. Les habits de deuil. Elamba obalataka soki mutakufi na Israël. Les habits qu'on porte pendant les deuils en Israël. Soki bakangi vi ya mutu. Bakolatisa elamba ya mawa. Au blocage de la vie de quelqu'un, on va l'habiller avec l'habillement de Soki deuil. olati elamba ya mawa. Quand tu portes un habillement de Elamba ya deuil, kolela. l'habillement de Place deuil, nyonso kokota. partout tu passeras. Bakotuna yo nani? Yo zanani? Yo uti wapi? Oyebi kesa na batu na vi, bakoki kotuna bango te. Ata koti sa rendez-vous, aokota moni mokonzi, pe abimi. Azaki na rendez-vous te. Loba elamba. elamba Loba makasi elamba. elamba Mama sisi elamba wana toyoka yango. Eza elamba ni. yo ekolo na nga lata saki mpo na mawa lala na mabele banda kosala Lata matanga elamba ya mawa, pe tala nini? na mabele Kotala likolo te, tala na mabele. Roule Na toi dans la sakoli po na yo kotala na mabele te. Amen. Ah, oyo bande kotala na mabele lelo kotala likolo. amen Now, in that verse, Cependant, dans ce verset, wana eza elamba ya yama. mawa ça c'est un accoutrement de deuil. Aha, toke nana. Esaïe, Ésaïe, chapitre 20, Ésaïe chapitre 20, verset verset 2 2. à 4. totangi Esaïe 20 verset 2 nzoka ndembola misato liboso ya makambo wana yawe alobaki boye na Esayi
mwana ya Moz, longola saki oyo lataki na loketo na yo. Longola sako lati na loketo na yo. Pe sapatu oyo ezali na makolo na yo. Longola na sapatu. Ezayi asalaki se bongo. Akomaki kotambola nzoto polele pe sapatu te na makolo. Loba yango peze elamba. Yango pe ezelamba. Nzoto po. Polele. Now. Cependant, Continue maman. continuons. Bongo na tango babotoli ville ya Ashod. Yawe alobi. Mbula misato mobimba musali na ngai Esai azalaki kotambola nzoto polele pe makolo ngulu. Wane ezali elembo ya makambo oyo ekokwela Egypte pe Kush. Mokonzi Azia amona akomema ba Egyptien na batu ya Kush na buwumbu. Ezali bilenge to mibange. Amen. Amen. Wana eza elamba ya ba prisonnier ya ba umbute. C'est un habillement de prisonnier. Mwana nzambe soki bakangi mutu na kasho. Quand on arrête quelqu'un, Ngana komaka na kasho elmo. j'étais déjà dans un cachot. Eloko liboso basalaka. La première des choses qu'ils font, Balongola go bilamba. ils vous déshabillent, Bongo bongo te. n'est-ce pas? Bongo. Longola sapato. Mais sapato ko sala. Faut kanga na sapato. Ôte-toi tes chaussures. Te longola sapato. Ôte les chaussures. Longola montre. Enlève Kiti ta sa veste. Dépose Longola ta- chemise. Enlève la chemise. In prison, En prison, they dress you naked. on vous laisse, on vous habille nu. They take your clothes away. On enlève vos habits. And that is what the devil is doing. Et c'est ça ce que le diable est en train de faire. He will take away your spiritual clothes. Il va enlever vos habits spirituels. What happened in the Garden of Eden Ce qui s'est passé au jardin d'Éden, when Eve ate the fruit? quand Ève a mangé le fruit, What the devil took was a cloth. ce que le diable avait pris, c'était l'habit. Diable azwaki bango nini? Qu'est-ce que le diable leur avait Adam pris? na Eve, diable azwa bango nini? Azwa bango nini? Po erzamba ye akiti. Parce que quand Dieu est arrivé, Alobi Ada ozawapi. il appelle Adam, où es-tu? Eloko liboso Ada sali. La première des choses qu'Adam avait faite, Aluki elamba ya sika. il a cherché un nouveau habillement. Leaves. Les feuilles. And he covered himself. Il est allé se couvrir sa nudité. That Le- means le feuille diable d'arbre. botole la manzamba pesa. Le diable lui avait arraché l'habit que Dieu lui avait accordé. Atikali mutakala. Et il est resté nu. That's what the devil is doing every day. C'est ce que le diable est en train de tenter de faire chaque Po jour. ozwa mabele. Pour récupérer la Il tête, faut zala nelamba. tu dois avoir un habillement. Okoki kozwa mabele te. Tu ne peux pas récupérer la tête Soko latite. si tu n'es pas habillé. Amen. Alléluia. Zamba tuniye. Dieu lui pose la question. Oliaki. As-tu mangé Place na yebisa koliate. du fruit interdit? Nana yebisa ki oza mutakala. Qui vous a dit que vous êtes unis? Ponga na sala mutakala te. Parce que moi je ne t'ai pas créé nu. Ozalaki na gloire. Tu es couvert de la gloire. Ana ko couvrir yo. La gloire te couvrait. Mais normalement bazalaki mutakala. Alors qu'en réalité, Mais l'église. gloire wana ezalaki spirituel. Mais la gloire était spirituellement parlant. Mais kaka balié. Mais quand ils ont mangé, Diable a récupéré la mort. le diable a récupéré cet habillement. de Batikali gloire. mutaka. Ils sont restés nus. Nzamba ya kuti bango mutakala. Quand Dieu arrive, les trouve nus. Alobi mo emotikala na mabele o ezati. Il dit, vous ne pouvez plus rester sur cette terre. Akeya bomi nyama. Il est allé tuer un agneau. Alsale lamba ya sika. Il a fabriqué un nouveau habillement. Alléluia. Elamba wana Cet habit, ezalaki prophétie. c'était une prophétie Ya koya ya Yesu. de l'arrivée prochaine de Ela Messie. kokufa nekulusu. Quand il mourra à la croix, Na makila na ye. par son sang, Akosala biso elamba ya sika. il nous fera un nouveau habillement. Amen, amen, amen. Alatisi bango elamba ya sika. Il les a vêtis d'un nouveau habit. Mais ayebisi bango bo emotikala o ezati. Mais il leur dit, vous ne pouvez plus rester ici. Bobima na mabele o. Sortez de cette terre. Alongoli bango na mabele Il wana. les a fait sortir de cette terre-là. Elamba ya mabele wana. Parce que l'accoutrement de l'autre terre là-bas, Balongoli yango. on l'a volé, on l'a Na enlevé. mabele o ya sika. Mais dans cette nouvelle terre, Il faut balate elamba musu. ils doivent porter un autre habillement. Alléluia. Amen, Ezawapi. Elamba o. Cet habillement, Eza elamba ya kondima. c'est un habillement de foi. Koto yo kei. Là où tu es allé, Il faut ndima. tu dois obligatoirement Koto croire. oyo.
Là où tu as quitté, elamba ya liboso le premier habillement, ezalaki elamba kondima. c'est un habillement sans condition. Mais elamba ya mibale Mais deuxième habillement, eza elamba kondima. c'est un habillement. Efondima vo ata umoni Tu tondima. dois croire même si tu n'as rien vu, croyez. Mais na elamba ya liboso. Mais dans le premier habillement, kondima ezalaki ce n'était pas question de croire. Soko lingi nzambe. Si vous aimez Dieu, Nzamba beti mwa pa kiti. alléluia. Kuna elamba liboso prière ya nini? Dans le premier habillement, il n'y avait pas besoin de prière. Nyo ezali. Tout était là. Mayo prière zate. Là, il n'y avait pas de prière. Mais dans le deuxième habillement, Bazoyebisa yo. on te dit, Mbongo ezate. il n'y a pas d'argent. Loba mbongo ezali. Dis que l'argent soit là. Elamba ya mibale polia. Dans le deuxième habillement, pour manger, Nyo sokole fondima. tout ce que tu dois manger, il faut croire Soko d'abord. ndimi yango te. Si tu ne crois pas, Okole yango te. tu ne le verras pas. Pe bayebisi. Et on te dit, Omoni mabele oyo. tu vois cette terre, Oya sika. cette nouvelle terre, cette deuxième terre, Po olia. pour manger, Efolia na mutoki na yo. tu dois transpirer. Tu dois transpirer. Nazotoka te. Vous ne me voyez pas ici en train de Soki na silisi transpirer. kotoka. Après la Na transpiration, osenga ofrande. je vais te demander l'offrande. Qui peut dire amen? Yoka men na bango. Un. Okanisi na kosenga yote. Mutoki onyo sezo kita. Cette Yo kita pamba te. sueur qui tombe ici. Nazo clôturer na naza na offrande. À la clôture, je finirai par qui a eu Bona l'offrande. toki. Parce que j'ai transpiré. J'ai transpiré. Mabele oya sika. Cette nouvelle terre, Faut ça la boulot. tu dois travailler. Travailler. Ngana la gate. Moi, je ne m'endors pas. Butuna ba TV. Chaque nuit devant la télé. Ba prier. Des prières. Nazo libérer fire. Je libère de feu. Koyoka pasta mususu. Et écoutez d'autres pasteurs. Papa nandoke. C'est un sorcier. Yo kanisa atoza na kisi. Toi, tu penses que même si tu as des gris-gris, OK nananda ko lalika. tu iras aller te OK dormir. yo simbi kisi. Et tu penses que tu as touché des fessiers, il faut aller dormir. Bato nyoso mobenga nga bandoki. Tous ces gens que vous taxez des sorciers, Basala ka bolote. est-ce qu'ils ne travaillent pas? Oye na mamususu ozolo bandoki. Mais alala ka 4 heures d'ita. Il y a d'autres que vous taxez des sorciers, mais ils dorment pendant 4 heures. Travail tombo ti zero. Il ne fait que travailler du matin au soir, du matin à la minuit. Mais yo vani na ba quartier obeta kama solo. Mais toi, tu es là devant la télé en train de raconter des bobards. Tu dis n'importe quoi, ils sont des sorciers, des magiciens. Azana ngume sanza ngambongo. Il a un boa qui lui vomit d'argent. Mabele oyo. Cette terre, Eza mabele kondima. c'est une terre, il faut croire. Alobi na James. Il dit à Jacques, Non, Tom. Alobi ba pambolami o bandime ava kutu ba mona. il dit, ils sont bénis, ceux qui ont crié sans avoir vu. Now, in 1 Kings chapter 22 verse 10. Dans 1 Roi chapitre 22 verset 10. We see Nous a avons cloth vu- of a king. Nous avons vu l'habillement officiel du roi. Levi 8:7-9. Lévitique chapitre 8 verset 7 à 9. A cloth Nous avons vu of a priest. un habillement sacerdotal. Jeremiah 6:26. Jérémie chapitre 6 verset 26. A cloth of mourners. Nous avons vu un habillement de deuil. Isaiah 20 Ésaïe 20 verse 2-4. verset 2 à 4. A cloth of prisoners. Nous avons vu les habillements des prisonniers. Now ask your neighbor, Maintenant, posez la question au voisin. which cloth are you putting on? Quel habillement avez-vous sur vous? Mule amani no lati yaba boloko yaba roi yaba nani tuna muninga. Yaba prisonnier yaba prêtre Tuna na makasela mani no lati. yaba mvandu yaba pauvre. Tuna Tuna ya ye. makasela mani no lati. Tuna ya bangi sayote lobe elambani no lati. Now I'm going to talk about the cloth of Joseph. Je vais parler maintenant de l'habit de Joseph. We find it in Genesis chapter Nous 37. le voyons dans Genèse chapitre 37. Starting with verse 1. Nous commençons au premier verset. Genèse 37. Verset 1 elobi bona 37. Amen. Jacob avandaki na Canaan. Epai ya tata na ye azalaki kovanda. Tala liboso, tala lisolo ya libota ya Jacob. Joseph azalaki elenge mobali ya mbula jomi na sambo. Azalaki kokengela bameme na bantaba esika moko na bandeko na ye. Bana ya Bilpe pe ya Jilpa. Basi ya tata na ye. Joseph azalaki koyebisa tata na ye makambo ya mabe oyo bandeko na ye babandaki kosala. Jacob alingaki Joseph koleka bana na ye nyonso. Po abotaki ye na kimobange. Atongelaki ye nzambala ya kitoko.
Tango bandeko ya Joseph bamoni te tata. Read it in French. Na That part. Po lingala esotaga biloko mususu. Read that part. Ezana chapitre. Verset. Non, verset wanokomi. Place elamba. 3. Verset 3. Amen. Israele alingaki Joseph mingi koleka bana na nyonso ya mibali. Parce que abotaki ye na kimobange na ye. Pe asalelaki ye bazin zambala moko ya ba couleur ebele. Bazin ya ba couleur ebele. Mais ya lingala lobi elamba. Nzambala. But English says, mais yoka na anglais lobi boy. Now Israel loved Joseph more than all the children. Yoka Israel alingaki Joseph koleka bana na nyonso. Misimba boy na tolo. Loba nzambe. Loba makasi nzambe. Alingi ngai. Kuleka batu nyonso. Eloko wana tambola ango na esprit na yo. Merci prophète. Nzambe alingi yo koleka batu nyonso. Tombola musapilo ba nzamba linginga koleka batu nyonso. Nzamba linginga koleka batu nyonso. That is the assurance you must walk with every day. Ça c'est l'assurance avec laquelle vous devez marcher chaque jour. If Jesus, there was one sinner in the world. Si il y avait qu'un seul pécheur au monde, Jesus would have come to die for that. Jésus devait venir mourir pour cet unique pécheur. Amen. Amen, amen. Amen. Tombola musapilo sus. Élevez les doigts. Lobangai. Ngai. Nzamba lingi ngai. Nzamba lingi ngai. Koleka batu nyonso. Koleka batu nyonso. In verse, because he was the son of his old age. Parce que azalaki mwana botaki na kimobange na ye. Also he made him a tunic of many colors. Lisusu asaleli bazin ba couleur ebele. Loba bazin ba couleur ebele. Bazin ya ba couleur. Now listen to this. Écoutez ceci. They never told us. Non, nous a jamais dit. How many colors? Combien de couleurs? Non. Were in Joseph's mantle. Balobi te que ne lamba Joseph zaki na combien de couleurs te? Parce que ndenge naza awa. Nalati combien de couleurs? La styliste. 3 couleurs. Combien de couleurs? 3. Lobelanga ba couleur wa. Bleu, bleu dans noir, bleu ciel, na pembe. Pembe. S'il vous plaît. Parce que kitoko na nga nyonso. Maintenant toute ma beauté. Eza po na lati combien? Ça se présente à cause de ces 3 couleurs. Mais malgré la lati 3 couleurs. Malgré cet habillement. Okoki kozaloza awa yo po lati 3 couleurs. Pour être là, vous avez aussi 3 couleurs. Mais okobima kitoko te ndenge na bimi. Mais vous n'apparaissez pas plus beau que moi. Pas beau que moi. Malgré biso nyonso tolati ba couleurs. Bien que tous nous avons des couleurs. Mais tissu ya elamba ekesani. Mais le tissu de ton accoutrement est différent. Malgré lati liputa. Malgré vous avez un pagne. Oh ya lati liputa pembe na tissu ekesani. Celui qui a un autre pagne à tes côtés, les tissus sont différents. Liputa mususu ya $5. Il y a l'autre qui est $5. Yango liputa. C'est aussi un mususu ya pagne. $10. L'autre est $10. C'est toujours un pagne. Mususu ya $100. L'autre est $100. Yango liputa. Hey. Mais ce qui pina nyonso bobimi. Mais vous tous quand vous on va voir que les mamans sont habillées. Différents. Mais des pagnes différents, des tissus différents. So elamba ya Joseph. Maintenant l'habillement de Joseph. Ezalaki elamba moko. C'était une tunique. Ya ba couleur ebele. Une tunique de plusieurs couleurs. Préciser ba couleur te. On n'a pas déterminé le nombre de couleurs. Ba couleur ebele. Plusieurs couleurs. Petit nango. Et le tissu. Ezalaki tissu cher. C'était un tissu trop cher à l'époque. Et la l'habit que Dieu va te donner, c'est un habit qui a plusieurs couleurs. Ça sera un habit qui coûte cher. Et qu'on allait l'amba nini. Je me pose la question de vous, Seigneur. Seigneur, pourquoi cette tunique était une tunique de plusieurs couleurs? Laissez-moi révéler la nuit. Laissez-moi dire mon enfant Mugisha. Moi j'ai créé l'homme avec plusieurs couleurs. L'habit que j'ai donné à l'homme. Je connais l'homme avant son entrée dans le ventre de sa mère. Allez leur dire leur combat. C'est parce qu'ils ont des habits qui ont plusieurs couleurs. Si leur habit avait une seule couleur, ils n'allaient pas vaincre les combats. Mais comme ils ont des
des habits multicolores. Diable amoni yango. Le diable l'a remarqué. Voilà pourquoi il te résiste. Il te frappe de maladie. Il te frappe la pauvreté. Il t'amène le chômage. Pour te décourager. Afin de ne pas avancer dans la grandeur. Mais je prophétise sur toi. Partout on a touché ton habit. Le culte de Jésus ça va retourner. Amen, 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 amen. Alléluia. Now, écoutez. Colors. Les couleurs. Are identification. Les couleurs sont une identification. Colors. Les couleurs have meanings. Ont des significations. Tell your neighbor. Touchez votre voisin. So you're created with many colors. Dites-lui, vous avez été créé avec beaucoup de couleurs. Au salama na ba couleur rebelle. Tell your neighbor your clothes has many colors. Yebisa muninga loba elamba na ba couleur rebelle. Now let me define some colors. Écoutez, je vais définir certaines couleurs and their meanings. Et leur signification. When we talk of red, quand nous parlerons de rouge, rouge means couleur motane laxi, action, action, confidence, confiance, courage, courage. Pink means rose veut dire love, l'amour, beauty, beauté. Brown means brun veut dire order, ordre. Orange. Orange means veut dire vitality with endurance. Gold means couleur d'or veut dire wealth, santé, prosperity, la prospérité, wisdom, sagesse. Yellow means jaune veut dire joy, la joie, happiness, l'allégresse, l'allégresse, joy, la joie, happiness et l'allégresse, intellectual, et l'intelligence. Green vert means veut dire life, la vie, nature, la nature, fertility, la fertilité, well-being, le bien-être. Blue means bleu veut dire youth, la jeunesse, spirituality, la spiritualité, truth, la vérité, peace, la paix. White means couleur blanche veut dire purity, la pureté, cleanliness, la propreté. Black, le noir, can mean death, ça peut signifier la mort. Earth, la mort, Earth, une partie, la moitié. Mabele, Earth, la terre, pardon. Mokili, le monde. All can mean stability. Ou bien le noir peut signifier la stabilité. Gray, grise, sorrow, ça montre les douleurs, les peines. So according to the colors, d'après les couleurs, every color, chaque couleur has a meaning. Chaque couleur a une signification. Amen. Amen. So the Bible says, et cependant la Bible dit, it was a garment of many colors. C'était une tunique multicolore. In that garment, dans ces commentaires, we see inside that garment gold. Nous voyons l'or, which means wealth, qui veut dire la bonne santé, prosperity. La prospérité. We see in that garment, nous voyons dans ces commentaires, yellow, les jaunes, which means joy, ça veut dire la joie, and happiness. Et l'allégresse. We see in that garment, nous sommes dans les commentaires, red, le rouge, which can mean courage, qui fait signifier le courage. We see in that garment, nous voyons dans les commentaires, green, le gris, le which vert, can mean life, le couleur vert qui signifie la vie, nature, la nature, fertility, la fertilité, well-being, et le bien-être. Cause la malamu. Read on. Continue. Mukolo moko Joseph aloti ndoto. Pe ayebisi na bandeko na ye. Bongo bayini ekoleka. Alobi na bango. Boyoka ndoto yo na loti. Tango mbuma ya ble etelaki, biso nyonso tozalaki kokanga matiti na yango na bilanga. Na mbala moko liboko ya matiti nanga etelemaki. Go to verse 18. Verset 18. Bandeko na ye bamoni ye na musika. Bandeko na ye bamoni wapi? Na musika. Liboso te akome epai na bango. Bayokani po baboma ye. Balobani. Tala moto ya bandoto azali koya. Kombo na ye moto ya banini? Ya bandoto. Il était surnommé le visionnaire. Est-ce que c'était ça son nom? Posez la question, comment t'appelles-tu dans les quartiers? Comment est-ce qu'on t'a surnommé dans les quartiers? Tala mutuya
Bandoto. Banani bazo benga ye bongo propre bandeko na ye. Ses propres Papa frères. moko mama moko. Mutazo luka kosala o mabe. Am sikate. Alléluia. Mutazo sala kisi po yo kufa. Azana kati ya famille. Celui qui touche le fétiche pour ta mort, il est dans la Papa famille. po mutu ya libanda azwa yo. Akendaka koyokana na bandoki ya famille. Bandoki ya famille ba fongoli porte. Balobi to ndimit ne kona bisa kufa. Nde mundoki ya libanda koya kozwa yo. Mundoki ya makila na yote akoki jamais kozwa yo. Soki bandeko na yo ba fongoli porte te. Ce sont toujours vos parents qui Batoyo vous trahissent. basomba. Bandokyo basomba Joseph. Banani batekela ba. Bandeko C'est na ye. parenté, c'est frère. Bandeko ya bandoki ya famille. Bamoni mwa eto boma yezate. Toteka. Siko bandoki ya libanda baye basombi. Nini bazo somba? Chance ya mutu. Ils achetaient la chance de Joseph. Kita mama. Boye toboma ye pe tobwaka ebembe na ye na kati ya libulu oyo. Toboma ye, tobwaka ebembe na ye na kati ya libulu. Toloba te nyama moko ya mabe elei ye. Boye tokomona soki ndoto na ye ekosuka wapi. Tokomona soki ndoto na ye kosuka wapi. Mina sakoli po na yo. Amen. Soko za na ndoto. Ata babwaki yo na kati ya libulu. Bakokoka yote. Amen. Nalobi ndote kufaga te. Ekufa te. Esika nyonso kobwaka ndoto. Amen. Hey. Alléluia. Aha. Tango ribe ayoki bongo amekaki kobikisa Joseph na makambo na bango na maboko na bango alobi te botangisa makila na ye te bobwaka ye bobele na libulu oyo na yesobe kasi boboma ye te alobaki boye po akokoka kolongola Joseph na maboko na bango pe boko zongisa ye epai ya tata na bango. Tango kaka Joseph akomi epai ya bandeko na ye, balongoli ye nzambala na ye ya kitoko. Balongoli ye elamba. Sapilo bandoki nyonso. Alombolanga elamba. Morte tumba ye. Beta ye fire 3 fois. Joseph Azanan. Au commencement, j'ai dit qui est Joseph. Lobangai. Moi-même. La personne qui a fabriqué la tenue, c'est ton père. Le père représente Dieu. Quand Dieu a créé l'homme, il lui a donné l'habit. Cet habillement est un habillement de bidon multicolore. Il est né, il est entré dans ce monde. Dans la famille, les sorciers qui ne t'aiment pas se sont unis. Ils ont dit la personne, tel qu'il a un habillement, on ne doit pas lui laisser cet habillement. Mais je vais vous dire une chose. Le diable peut te dépouiller de ton habit, mais il ne te dépouillera pas de tes songes. Le diable peut te dépouiller de tes habits. Mais les dons que Dieu a placés en toi, il ne les touchera point. Le diable m'a trouvé à Goma. Il m'a dépouillé de mon habit du ministère. On a pris mes photos, on a amené sous l'eau. On m'a maudit. On a prononcé des malédictions pour que le ministère ne soit pas ici au Congo. Je n'ai injurié personne. Je n'ai engrossé aucune fille. Je n'ai volé la femme de personne. Mais que le ministère n'existe pas. On a pris mon habit de ministériel. Je suis arrivé à Kinshasa, je suis fait. Mais ce qui m'a protégé, c'était mon rêve. Que ton songe te protège. Que tes rêves te protègent. Même si on te jette dans une fosse, ton rêve va te protéger. Alléluia. Ton rêve va te protéger. Même si tu es dans une prison, ton songe, tes rêves
Alléluia. Maboko na milolo. On a pris sa tunique. On l'a dépouillé de sa tunique. Dans le monde des sorcelleries. Oh, la première chose qu'on va t'arracher, c'est ton tunique. On va te dépouiller. Pourquoi vous êtes habillé matériellement? Mais spirituellement, on t'a arraché ta tunique. Partout où tu vas, tu ne fais qu'échouer. Partout où tu te présentes, tu n'as pas de mariage. Mais tu as un rêve. Tu dois te marier. Tu as un rêve. Tu dois être tu as un rêve. Mais les sorciers ont arraché de ton ami. Quand tu arrives en ambassade, parce que tu n'as pas l'ambassadeur va te regarder. Il te voit nu. Il va te repousser. Les autres ont les visas. Mais toi tu n'as pas de visa. Aujourd'hui je prophétise. Alléluia. Milolo na maboko pona lokumbula nzambe. Pasteur Joseph. Mais Joseph, on l'a dépouillé. Et il avait les couleurs. Dans toutes ces couleurs, il y avait les couleurs de l'or. Ça veut dire dans son habillement, il y avait la prospérité. Il y avait la richesse. Ça veut dire dans son habillement, la personne n'était pas un homme qui doit échouer. La personne ne devait pas être malade. Parce que dans la vie de l'homme, la vie de l'homme est attaché à son habillement. Amen. Écoutez-moi. Aujourd'hui, si je me dépouille de ces habits, je passe dans votre quartier. On dit, regarde, votre père est nu. Tu vas me dénier. Tu vas me renier. Je ne peux pas le traîner. Ça, c'est pas mon père. Mon père, toujours bien habillé. Le nu, là, n'est pas mon père. Mais quand tu vas t'approcher, tu vois que c'est mon visage. Tu vas te poser la question. Prophète, comment se fait-il que tu es nu? C'est que beaucoup de gens, sur la route tu rencontres des gens, ils t'observent maigri. J'avais une bonne mine. À cause de souvent tu as maigri. On pose la question, qu'est-ce qui s'est passé? On rencontre. Je l'ai rencontré à ma tête. Je l'ai vu. Il n'avait plus sa face qu'il avait. Il n'a plus de joie. Quand tu le regardes, il a maigri. N'est-ce pas? Au Congo, on aime voir les gens bonnes. Quand tu maigris, on voit la souffrance. Alléluia. Maintenant, les occultistes, quand ils vont demander le fétiche, ils vont à la recherche des chances des gens qu'on a été dépouillés dans les quartiers. Les techniques des gens qu'on a dépouillés dans les quartiers. Maboko wana bozobeta pena na ebite sozobeta la reine. Tikotak. Ochetembe. Yosalobaka. Alléluia. Zelamuke. Vanda. Nasakola tiens. Nazo sentir bato ebele bilambe kenda. Mususu oza na complication ya libala. Complication totalement libala. Et pas na bino po mutu abala. Problème. Eza nani? Prophète. Yaka. Ngolu. Kolobelanga eloko mususu te. Ngolu. Tika na sirisa. Nazwa moko. Poso koto cardiaque paralyser koto na go servir binote. Tellement. Complication totalement libale. Ce qui n'a la question me s'applique côté le matin. Arrangé. Nani msous.
Mais yo tona mwana zela. Compliqué. Et la maison à colonie. Et son à colonie. Lelo. Mbino na sala kabino service tikana ya koto muke. Ok. Basta mkolonini. Ndege mpule zoko eza sini ya lipambo lili kolona biso. Eza elembo ya lipambo lili kolona biso. Ndege mbule zoko ya mpe mbule ya lipambo liko kwa ya semeno. Boaka faya 3 fois. Ele kinga mayele. Esalinga kobanga ngai nakendeko wapi nazongi na parlement céleste Esika nazwaka makasi Esika nazongaka ya sika Kanga ekuke ya satana na bomoi na etelema telema ngai nalonga Yawe nalonga sala nalonga Yawe nalonga esila boyete balonga ite nakoya na sete nasuka boyete nazokosenganga loboko na yo sala na ngai balibite na ngai ekweya makambo ebongwana nabala zamba mugisha nabala salanga nabala zamba baraka nabala salanga nabala zamba mugisha nabala salanga nabika Yesu salanga nabika zamba mugisha nabika salati kotake zamba mugisha nabika salanga nalonga zamba mugisha nalonga salanga nabika lelo salanga nabika zamba mugisha nabika. Now look. Tala. I may not touch you. Nakoye peut-être ko sabino confiance te. To touch. Nakoye peut-être ko toucher binote. But if you are connected by faith, mais ce que ça branché par la foi is coming back. Ezozonga, oya ezozonga. Is coming back. Maman, oya kendeke ezozonga. Now, Wednesday, Thursday, mercredi na jeudi, it's going to be dangerous. Et kozala très dangereux. Tell your neighbor dangerous. Loba muninga pemeno dangereux. Mercredi na jeudi. Come. Yoga. You and I see her naked. Nazomona muzambo, nazomoni azabulumbu. Omoni azamutakala. You see her dressed by so her naked. Bino bo omoni azakulata mengano omoni azabulumbu. Rise again. Tombola nsusu. Now this is what is going to happen. Botala elongo ni kusalima.
The fire is going to come on her. Moto ekokitela mwana mwasi oyo. She'll feel like taking off her clothes. Akosentir neti amiponjola bilamba elongwa. Watch this. Botala. Fire. Moto. Fire on your body. Moto likwa nzoto na. Fire on your body. Moto likwa nzoto na. Fire on your body. Moto likwa nzoto na. Now, Mama, you can't resist it. Siko mama moyo résister ezate. It's very strong. Eza très fort. I said you're going to feel fire on your body. Nabi okosentir moto njoto mobimba. And as you feel that fire, Petango sentir moto na. you feel that clothes is becoming fire. Okosentir bilamba komi moto poso longola. Jesus. Yes. Fire! Moto! Wherever they took your chance. Partout ba memaki chance na yo. In the mighty name of Jesus. Au nom puissant de Jésus. I release the fire. Na libéré moto. I release the fire upon Libéré you. moto ligono. I release the fire upon you. Na libéré moto ligono. I release the fire upon you. Libéré moto I ligono. release the fire upon you. Libéré moto Na ligono. libéré moto ligono yo. Moto. Moto, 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 moto. Here. Here. Awa. Here. Awa. In the mighty name of here. Au nom puissant de Jésus. Yaka. Pusano. Epele na bilamba. Moto. Epele na bilamba. Kelem. I see this place. Na moni place It's on fire. moto epelia. It's on fire. Place epeli moto. It's on fire. Cercle epeli Your moto. clothes on fire. Bilamba na mine epeli moto. Place bakunda libala. Eh. Moto. Moto. Mama. Moto. Epela. Moto. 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 My goodness. Tana nenga lingalo mola bilamba. Nzambe nanga. Tana nenga lingalo mola bilamba. Oh my goodness. Her clothes were taken. Oh, Bilamba fire. nisolongo, bilamba I said nisolongo. moto kopela. Moto. Pesa nge lamboy. Nakomba Jésus. Amen. Bazoi na nzela elamba. Alléluia. Natia onction na kati elamba oyo. Kamata. Nalobi bilambe kopelela. Oh. Epeli. Eh? Oh. Bafio bazareke waza wapi? Waza wapi? Okay. Na pelis. Pela. Na pelis. Zongise lamba na. Zongise lamba. Mema bangwa. Namoni bilambe longwa. Eza bilonga bino nazoya botele ma fixe. Otika ye zongise lamba. Na nzele lamba oyo. Na ozongise lamba. Aya. Fimbo ya liboso. Batwa nyoso ba. Oza protocole belebe bozo yokate. Bon mais bango liboso, yaka na bango liboso. Siko bino ndeli. Elamba. Ezonga. Elamba ezonga. Na perisi wana. Na perisi. Nalobi ganga. Mama, yaka. Susina eza kokanga. Eza kokanga. Fire. Moto. Okay, na perisi zoto na yope. Yokanga batu ndenge nini? Okay, moto yope pela. Yo soko kanisi elamba na eza awa. Yope. Bisika ba memango moto pela. Mama na ngai. Yango na. Bandite. Nyoso. Ah. Oye elamba na ngate. Nalati sie. Epela moto. Elamba ezonga. Laya. Wapi? Prophète azotuna. Wapi eh? Bao batelemi. Okay. Siba mokonga muninga. Ngana zopesa mutu ya liboso elamba simbango. Mutu ya liboso. Zo elamba simbango. Simba kura. Kura simba. Obangani. Sikonenge na simbi loboko nzamba simbi pe loboko, Kura! Elamba na ezonga. Okay, ngana zo pesa mutu ya liboso. Po professeur na bino eza na kati elamba. O eza likolo na ngana tia ngo na kati elamba oyo. Okay, yo ya liboso simbango. Nengo simbi
Ok, sikoyo nazobanda liboso tikuna na sima na libéré. Poup! Fa! Fire! Ilambezo zonga. Kata bilamba wana. Tala ndinga solo kola bilamba. Mote kopela na bilamba wana. Place nyoso ba memela mbana ye. Ezonga. Place nyoso ba memela mbana yo. Ezonga. Tozongza te aza motingo ba yela aza letoli makasi. Esi to teke toile na ye. Pola ni na yawa ayaki ala la 2012 to kimisi ye. Azongi pola ni. Tozo souffrir ye. Ya ko so kimia na libala te. Ako so kimia te. Montier là-bas et là-bas na motiango wapi? Montier là-bas. Kundango na mboka. To kundango na ngeba. Esika ba kundana no kone chef de famille. Na étoile na ye. Na elambala ye. Yango to sala ka kodia. Aza mwana suka le biso. Ya le kine étoile. Mosala ngona didi. To sala ngola kodia famille. Mbongo le nyoso to salelaka. Bozwina enyoso akozala kimia libala te. Tozaki na posa to boma ye. Akufa ekosa nini awa. Akufa tokota kena nzoto amiboka la maya akufa po bisoto renier baka konsiye li supona nini on récupère kena la 2012 tokimisie okimisie opesi tout mona mwasi alongwa yesu pano pona nini ko ayepa no pona nini to leki mayele to sangana na babokilo na ye fa kufa kaka yefa kufa makamla biso nyoso amona yango na butu yefa kufa nana zolo bakufa efa kufa nana zolo ko ne chef de famille te kasala ngamo ko noko ne chef de famille te kasala efa kufa osepela nete yoka ozolo bana chef de famille de parlement céleste Ozoloka. Ngana za chef de famille de parlement céleste. Ebeba te. Allez! Sois! Come out! Bima! Ouais. Nyoka bima na libomu na ye. Nyoka bima na libomu na ye. Yo esprit ya nyoka. Tambala lokola nyoko bima. Tambala lokola nyoko bima. Come out. Bima. Come out. Bima. Come out. So. Tika ete. Atabo mati bokiti toko tika ete. Bino badan. Azateti. Bino badan. Mono. Ayana binzamba kota na libota azotia désordre. Aye lisusu pa magicien wana. Toko tika ete. Le kwaza teti. Prise asuka tolia. Obenginga nani? Obenginga nani? Tu comprends la puissance na ote. Tu so comprends na ngote. Tu akenda partout to landa kae kaka awa to kokarate. To tika ete. Obenginga nani? Tu bengi magicien pour tu comprendre la puissance na ote. Hein? Eh bien ba pasteur to landa yo to longa bango. To zonyonga mais zo bima kaka za teti. To tika ete. Siko awa momoni ndenge nini? To tika ete. Awa moto eleki. Moto epelakawa eleki moto eleki makasi elamba na eza wapi nakanga bakobala te baleki nanga bakobala te bakosuka kaka na bapredote bakobala te bokanga elamba wapi tokanga yango wapi tokanga na ndako ya papa na elambeza wapi botiango wapi naye tokanga na liputa naye tokanga bozwa liputa tokanga okay liputa yango ya nzingai
Oya ngai. Totika ka totika. Oya ngai. Eza ndenge nini? Moto. Eza ndenge nini? Moto. Eza nini? Moto. Eza moto. Moto. Eza moto. Eza moto. Eza moto. Okotika okotika te. Natika. Natiki. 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 Otiki. Natiki. Otiki. Natiki. Natiki moteleki. Moteleki na kwa kufa natiki. Zongisa liputa wana place ozwa kwango. Natiki. Natiki. Bana ko zongisa ngo. Zongisa. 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 Azwa. Zongisa. Azongisi. Zongisa. Azongisi. Zongisa. Azongisi. Zongisa. Azongisi. Zongisa. Azongisi. Zongisa. Azongisi. Gango kenda. Laki. Laki. Hallelujah. Go! Kene. Go! Elamba alibaleza wapi? Elamba ya alibaleza wapi? Kwa yoka te pourquoi? Ah, eyindi. Kangae. Ai. Nalobi makambo elambeza. Yakana ekotoni. Yakana ya. Ukanise elamba mutazo yango azo blague. Papa, esiri. Tika. Elamba na eza wapi? Tika. Tika. Opesa elamba opesa te. Bandeko. Ok. Zwe elamba na ndengo boy. Lata yango. Okopesa okopesa te. Otia elamba na ye wapi? Zela. Eza wapi? Zela na loba. Eza wapi? Oh, okanisi naza na journée mobimba. Lata yanga kasi. Zela. Zela. Pardon. Zela. Nazo yoka. Zela. Zela moto eleki ngai. Elamba eza wapi? Elamba eza wapi? Zela na loba. Bosimba yebi na osombe na bino fufu. Na loba. Elamba eza wapi? Quand elle a vu frère double pâte. Loba, elamba eza wapi? Yaya na ye te. Yaya na ye. Eh. Yaya. Zela moto eleki na koka te. Elamba eza wapi? Elamba na eza wapi? Ya. La na loba malembe. Na loba malembe. Moto leki. Moto leki. Moto leki. Elamba na ye. Elamba na ye bateka ngo na ngombe. Ngombe bandeko kendo somba na bandundu. Nde yango na bakangaki ye. Bakangaki yango. Omoni nzela voyage na ye. Moto. Moto. Bazwe elamba na bakangengo na ngombe. Moto. Zela. Na kati ya ngombe. Zela na loba kasi malembe. Silisa nyoso. Malembe. Nazo yoka yo. Mang. Ba voyage abando kende wana. Usomba biloko. Usomba biloko. Sikoyo. Na baby na loba kaka. Na loba po nga. Na okoka te. Zela na loba. Ngombe wana. Aye na ngwa boy ko pesa ba ya na ye. Abo ko pesa ba ya na ye. Bakangela ye motema. Makambo libala na ye baby. Baby. Nazele elamba wana. Biloko na nyonso ekwei. Yoza esprit ya ngombe. Tambola lokola ngombe, kita. Kita, tambola lokola ngombe. Loba lokola ngombe. Loba lokola ngombe. Tala ngombe nenge zotambola. Wana esprit ya ngombe. Bakanga na kati esprit ya ngombe. Là lui est dans la vache. Ok ngombe. Na pesi motindo. Nazo compter pendant 3. Okimotika vina ye. 1 2 3 Kima. Tika zoto na ye. Come out. Bima. Come out. Bima. Come out, I speak to you. Charge. Come out. Bima. Alléluia. Célébrer. Ça c'est Dieu. Elamba. Ngou. Tu dois vaser. Elamba na yeza quelque part. Mais semaine oyo. Loba semaine oyo. Elamba. Ezonga.
elamba ezong elamba ezong natie elamba kasi bo omonaki aza normal mais elamba otie elamba otie yango solo elamba ya eza solo ya mutoki na nga yango te po solo ya mutu nde vina yoka solo na nga eza ndenge nini eza moto fire place nyonso bovande ezopela place batie elamba ya sante ya libala moto epela elamba vie ebeba na nzela elamba nyonso ezonga tika te Come back. Zonga. Come. Elamba. Come on. Biba. Fire. Monte. My goodness. Zambi malama. Elamba. Mote pela na elamba na. Mote pela na nzoto na. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Feu. Fire. Feu. Fire. Feu. Fire. Yakana. Elamba na yebeba. That gentleman, Elamba, is like he's taken away from him. Elamani si babotolai. Taken away from him. Babotolai elamani. But God is restoring it. Nzambe na ngao restaurer. God is restoring it. Nzambe au restaurer yango. Boti yangu wapi? Boti yangu wapi? Wapi? Boti yangu wapi? Elambeza wapi? Botuna eza wapi? Bozongisa. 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 Bozongisa te? Pourquoi? Tokanga na musalama na tokanga nyonso tokanga elamba nini mozwa tokanga santé mama na tokanga vina bango nyonso la bloqué tokanga nyonso tokozongisa te elamba nini mozwa kipo bokanga bango tokanga elamba étoile la famille na bango tokanga elamba nini mozwa tokanga elamba mama na à partir bango nyonso baza bolili bakozelo côté bo utiliser elamba mama na to stiliser nyonso tokanga ezalaki elamba nini elamba liputa chaki na singebunga bozwa ngo wapi tozwa ngo na singa na singa voisine bango tozala lopango moko boza ba voisin tozala ba voisin mama tie liputa libanda tokanga nga bokei bozwa liputa wana tozwa liputa wana tokanga bokanga vina tokanga kaka ba voisine na bango susi na bine za nini susi bazwelo kote ata mbongo akofuta ndako bazwa te tokanga nyonso tokanga bamona eloko te babima na ndako wana maboko pamba garantie nyonso esila tokanga nyonso bino bafutelaka epa na bino tozali so bavoisin tozala lopango moko nga nakanga bango nakanga lopango nga nazofongola na nzela elamba oyo bino bozwa ya mama nga na oyo eza ya prophète yoka solo nango oyoki solo eza solo kitoko eza solo kitoko wana yanga te olingi yanga te ok bobola nyonso tindila bango ezongela yo nalongola elamba na yo place okundela mango moto epela kuna
Pélis à boire comme 3 fois. Libéré. Tamala lokola nyoko, ça moulimu ya nyoka. Tambala lokola nyoko kenda. Nyoka, go, go, go. Spirit of a snake. Molimo nyoka, kede? Spirit of a snake, go. Esprit serpent. Go, Va-t'en. go. This is a snake. Ça c'est un serpent. Snake. Serpent. Come out. Sors. Come out, snake. Sors, serpent. Speak like a snake. Fais comme, rampe comme un serpent. Loba lokola nyoka loba yo nyoka erozo kenda. Come on. Bino. Alléluia. Bonjour papa. Bonjour, papa. Bonjour, bonsoir. Bonjour, papa. Bonjour. Ozoka ni na mtu. Pepe. Hein? Naoka vertige. Nazotinda kuna place. Bamemela mbana yo, okenda kozwa yango. Don't be afraid. Kobangate. You shall be well. Tout va Pray très so bien. much. Sambela mingi. Because your destiny is bright. Parce que destinée na yo. But the enemy is standing there. Munguna telemi wana. He doesn't want you to advance. Alingite o avancer na vie. But as I prophesy to you, Mais neti na sakwela yo. you will advance. Pourquoi avancer? Take the anointing. Joie onction. I see a black man standing between you and your destiny. Namoni mutu moko mwindu atelemi katikati na yo na destinée na yo. Come. Telemi sai. Come. Yeah. You black man, Yo mutu mwindu. come out of this woman. Bima na mona mwasho. Come out. Bima na kati na ye. Come out. Aicho. Who are you? Yo zanani. Who are you? Yo nani. Speak out. Loba. Speak out. Loba. You black man, speak out. Yo mobali mwindu. Bima. Loba. Lève-toi. Lève-toi. Laisse-moi. Pourquoi laisse-moi? Pour ça, pourquoi laisse-moi? Bati kopani. Hein? Ok. Yoka sur la prophète. Sur la prophète. Eza kitoko. Des mots, les autres, le baga français. Eh. Qui es-tu? Qui es-tu? Tu cherches quoi? Hein? Et toi, qu'est-ce que tu cherches ici? Oh my God. Démon, qu'est-ce que tu cherches ici? Donne-moi ton nom. Quel est ton nom? Qui es-tu? Qui es-tu? Oh my God. Qui es-tu? Parle! Qui es-tu? Qui es-tu? Qui est le bâtard? Démon, qui es-tu? Parle! C'est quoi? Parle! Qui es-tu, démon? Qui es-tu? Qui es-tu? C'est libéré. Ok, libéré. Libérez son corps. Libérez son corps. Libérez son corps. Daddy. Maboko pona papa. Français bien boy. Libérez Nini. 5 ans. Prophète,
Eh? C'est Indi. Nini? Elamba na eza. Elamba eza wapi? Aya kwani na ya kwani. Nakimi sakiawa yeli. Nakimi sakiawa. Nakimi sakiawa yeli susu. Mwa sana matata. Nazoyoka. Nakimi sakiawa. Ayeli susu vraiment nakimi sakiawa. Omoni ndako boke kota omoni na tie biloko mabe kuna. Osi ba photo mugisha tie. Yoka ndenga zawa na ngana osimbo te na kozwa yo kaka. Ba photo no yo todi sina ndako wana boke kota. Okomona. Ochelonga mugisha ndako mobiba. Mutu moko ayaki na basangwa mabe kolobela ye. Ponanga. Azalaki mutu na bino bongo te. Bongo te. Yo penja nyoso yeba kaka. Hein? Nyoso yeba kaka. Oh. Bongo te. Yo penja. Unga ko panja ba sekraba. Ezalaki nani? Ezalaki nani? Nta quartier, est-ce que tu as ko foutre na commune ya Kishasa. Na lupango ne soto teki. Mutu na sina lembi sa yo zongi si tout soir. Ba prière na o ezo benda batu poani. Poani e benda batu. Muzomo na ngondeni. Ye pena ndako wana ke kotasi. Na ba photo no wana tie wana. Nazo kata ngo. Kandenga zana nazo kenge na ndako wana sika. Nazo kata ba photo wana esprit. Amonene na kote miiba ni ba yiba biloko na e. Na ke na koti bwe na kuti ba photo moi so ezo yo katie sina kanga kiye. Ayo. Kasi nga ndeko na e. Na kanga e kala bozine ona ngole seke na libala. Na boma libala na e. Na tika bane ba souffrir. Elamba ezawa. Ya za la chance mi on a zwa ki yango. Na kenda. Elamba ni no zwa. Na zwa ki elamba na kenda ngo. Elamba ni. Na zwa ki elamba na emo na kenda ngo achaki na singa zo lukango tile ona mona. Olongola ngona singa. A zwa ngote. Ne na kangi ka vina ebo esili. Eza elamba ni mozu. Okay sute. Qualité elamba bozo eza elamba ni. Li puta na eti. Li puta nga vandela ngona ndako. Ona zwa ki yango. Nathalie ka pemene bo azate mamona koti na singa la zui. Na zui yango. Ninga za na kangami. Noko nazo yepa na yo angai. Ero zo liputa wana. Afoto na longo na ngoko. Ero zo liputa wana memango wapi? Liputa wana. Nakena musika na mbetenge. Na mbongo na e. Na mbongo na mbetenge. Nakena musika mwa so na chance. Mibaya poto bazeka ko lande mituka bazo ko telemeka na nzela. Yango nakenda na. Okenda na mbeteke. Mbentengi. Mbengenge pa nani? Nakene pa nganga. Nganga kombo ne nani? Nganga ngo. Tika. Atara yebisi no lekide na puissance. Tani ngo so zwingai. Siko olingo oloba nganga wana lekinga na puissance. Ate yo leki omoni de so zwinga. Nana leki? Yo te. Yo pela ba moto no oyo nzambe mwana mwasi o vraiment na kimi sie me azongi kaka. Nganga naza na posa kombo ya nganga wana. Mbetenge kuna banganga. Na mbongo na ina senga ka 100 frères na tuni kombo ya nganga. Kombo ne nani? Sika so kangi ngai. Kombo na nani? Okangi ngai. Na tuni kombo ne nani? Na mbetenge kuna musika na mboka ba Kongo. Kombo ya nganga. Kombo nganga ngo na ko yeba ete na yebi kana elongi. Me so kangi nga mwana mwasi oyo. Mwasi malamu. Me to kange kaka mwa souffrir mona pasi. Ako mona pandenga ko nyoko amana fina e. Asima kata 100 francs. Nini bosali po bolongo na église? To mona ki bongo mukolo oyo kanga mwana. Kanga mwana ati. Mwana ye wana mwana na kosima mbongo mama na ya kozuyoka bia kozana mbongo. Yanga to freiner mbongo wana yati.
Mugisha oza nzambe okangi na boye pwani nzela kasi zela. Oyebi ngai? Zela. Nakuna kola ba photo na ndako ti. Omona ba photo. Ba ndako biba. Olobo ko kata ba photo nanga. Na okata. So na kotika ona tindeke kutu ba miyibi. Bayiba biloko na okotala. Yela photo na tala nenga ko katango. Photo nanga nana za na photo nanga. Ba photo wana. Yela na photo nanga. Atango ndako mama tina ba cuisine na ba. Oh photo nanga te. Atete ka ba photo. Yango te. Ok, bo libéré ya kata. Banda na oyo. Talango banda na oyo. Yango. Bo tele message. Abanda kana oyo pa. Tala photo yanga. Telema. Fongola miso tala photo oyo. Tala oyo. Photo eza koto oyo. Simbango. Yako katango. Simba kata. Botika telema yomoko. Telema yomoko. Fixe. Kobalokate. Telema bien. Kobalokate. Tia micro. Okokata te. Okokata ngo okokata te. Okokata te. Pourquoi? Mais on l'a pas okokata o ezana. Ndako ko ezopela moto. Okokata kana ndako na boye moto na moto ka chambre. Ka photo. Photo wana Photo. Photo. Toyoka na nini? Lobama yoka na yokasi. Tika. Toyoka na nini? Nakotika vina. Okay. Nakotika vina. Yo zomo na moto. Natika vina moto. Yanga na chambre na ye. Okay. Yo ndengo zomo na moto te. Kenda ozwa photo wana kotse na nzoto na sima boy. Alata photo kotsi yango na nzoto na kati ya elamba na ye. Salamba. Kotsa. Micro. Kotisa. Bo simba ye. Kamata yeye. Kitisa yango na sima. Photo yango wana kasi. Pardon. Simba na nzoto. Moto. Etumbinga pardon na yoki. Natika vina ebanda lelo. Natiki ye na. Boza combien na nzoto na ye? Toza 100. Chef nan. Na ya famille. Na ndeko na ye. Ndeko na za mtema be. Oya kangi mbonga zanani. Oya kangi mbonga zanani. Ndeko na mwasi. Bayoka na mbani na ye. Toyoka na penza. Tokangi ye. Aleka fier. Yango tokanga na mbongo na ye. Pendant besoin elamba na liputa wana. Liputa na ezonga te. Lokola sa yawe pa mo konzi ba konzi. Akozongisa ngotie. Na kotalo soko za makasi andeni. Mais yo soko ka photo kaka ya pamba te. Ozongisa te. Okozongisa te. Na ozongisa te. Okozongisa te. Ozongisa ngote. Soko nazo pesa motindo. Ozo liputa wana ozongisa ngo na singa place ozwango. Kasi koyo. Ozongisa te. Tukutu mbongo na ye isanfra na pe to kundango na libulu. Okotoso. Oyebise na kotosa yote. Na kotoso te. Okay, nengo za na tembe. Na kotosa yote. Yoka solo. Mata. Okotosa te. Na kotosa. Na kotosa yo. Atuka yo penze. Bato okanga bango yo linga kofongola. To vivre ndeni. Bon loko linga to zonza na Hollande ba photo na ndako wana. Oya pandi ba chambre mobimba ka mugisha ba kotune wana na nzambe na ngai. Yo kama kambo loba. Tika est total. Mais telema soko telema. Telema kasi. Matala moto ebele. Moto yete. Gisha yo. Biso panda ba
te kana biso sutu ndako wana koti biloko ne zela biloko wana sutu zo kote na mimi biba roko babe naza na posa ile puta non sate pour abika non sate hein liputa ekozonga te non banda kozongisa sikoyo ok banda cérémonie ya kozongisa tokoti cérémonie nazongisi apesi elamba na ye liputa nena mbongo nena mbeteke na tiaki na ser jour à rouge na finiki yango nazongisi Kene akuta liputa place azwa place nyonso bamemi elamba na yo semaine oyo motepela kuna papa oso remarke kosomba socks sombi ba chaussette moko ezali me mosusu ezalaka te komboro makageloko wana bato bonia osobongisa chaussette moko etikali omitunaka ke nasomba muyiba yibaka ka moko etikali ekendaka mibale te ko wana parti ya chaussette wana bazokanga destiné po destiné eza na makolo na monde ya kindoki po mutu azwa yo photo elamba ayebi ke soki azwi elamba mabele koboya yo ndombo na kito ozalaki na enseignement mabele nzamba revele nga elamba alobi ke nda malgré basambeli po na mabele yebisa bango bamema bango elamba baza mutakala na se ya mabele siko mutu aza mutakala otambola mabele baomona yo liboma moyeba yamba yo eza te soko aza mwana mwasi bakomonaka tous les jours ndumba po oza mutakala olinga mpe kindumba te me omona mibali nyonso andumba balatisa yo kaka kombo bongo kozalaka ndumba me ondumaka te tuna vaze est-ce que yo ndumbaka est-ce que akondima tuna mema mbali tuna est-ce que yo ndumbaka mais pourquoi balobaka ndumba verbe nango yango wana makambo ezao kopone nani aye na nani me namona ekala banaka kokima église koko akima lamusai namona na moto akimisa ye bonjour mama boni mama boni bien papa bonjour bonjour telema oza bien hein okomi awa ndenge nini bite osanti ndeni nasanti pepe na nzoto pourquoi okima église hein pourquoi okima église est-ce que tozala ovanda na lupango na commune ya Kinshasa toteka kuna siko ndeko mo moto akoba yosambela kuna epai ya nani epai mogisha yango nozala kotina ya biso bafai awa kokenda anosu kuna te nakamaka bolembo ekotelanga mpe mbala moko bulembe ekoti yoka malamu sikoyo ebani ndenge nini ozonga nakende na ndako avantia na bumbu po tosombi lopango na bumbu nakei kuna mpona kekotisa biloko vendredi passé nakomi kuna natiki biloko ndambu na bandi ozonga kaka nazongi après 3 jours nazongi epai ya biso ana matonge namonika baobenga mama miyaka moyibi akoteli na kati abuki porte na yo toyebi te so bazwi biloko na balocataire baoyebisanga bongo bamo nazwi nzela na bandi okende nazwi transport nakomi ntina na lupango nafungaka porte boye namoni ntango
kotika nga binzamba mugisha biloko na nga bayibi te nakotaka na bashambre be nakekuta ba TV biloko nyonso ekoka me muyibi azwi eloko te mama bongo sikoyo bino bobenga muyibi yango aza wapi nde nabi te nazongela nzambe nanga namonika esprit moko ekoti nga moko esinga bando okende priere nde na banjo ya mpe priere siko oyebi moto akimisa bamiyibi yebi nzamba mugisha bafoto wana otia ezanda muyibi wana aza muyibi normal te aza muyibi mystique siko era koti akuti bafoto wana otia eza solo tia bafoto natia bafoto ndako moma tina bashambre siko era tali bafoto wana moto ebimi na bafoto eflape ya kima ndomona biloko kuta bisusu ezalaki na se akitisa biloko na se erika bamoni bafoto wana bakimi bake na balokatere bakomprene te muyibi akoti me azwi biloko te biloko nyonso eza na ndako babuki fenêtre babuki porte mais biloko nyonso na tie ezali nakokaka kutu kopesa témoignage te ngai napesa me nakoka te kilo kasi bakangi yo kopesa ngo te me mosakola amonaka na oyo ebotami ya mabe nalobaka te nalobaka oyo ya koedifie nde bato bongo te siko olobi nini mpo na nzambe ya mugisha nalobi boye oyo bandimaka nzambe ya mugisha te baya mpo nga moko naza awa banda na mwana nga sexe na ezala kosala te mwana nga bika nakangamaka na nzambe yo oza mama wana oyaki na mwana 6 eza alikoya bebe nasambela sexe na ye ezonga me mwana sikoyo sexe na ye ezonga me ayaka lisusu te pourquoi te papa classe classe ekimisi ye na église mais sikoyo classe kuna bakoka kopesa sexe te aye awa biso tozongisi sexe eza na mibali moko bazwa yo eloko ya kati okoma imprisa oza na soni bapapa bolandimaka moto na nzambe alobi bazwa yo kalesu ya mibale babenga ngo nini sous-vêtement oyebi kenga na ko nanzala awa natali mwasi akomi mutakala ndengaza bilamba nyonso elongwe na bandi kozwa message na ye pe esalingi eloko te noma na ye moko soki bazofunika nga na omona bademe ezobima nde koto na sexe siko na omona mutu azokanga makolo pe bademe evandi mundu asalika boye baesprit ezobima yo tika yo soko vandi liboso kasala noma na liboso wana linga bato bakoli nde bavandaka liboso po ba esprit mususu eri mutu azosala boye mususu elekaka na masuba ezokende soko za na révélation te nga na mona ngeli moko bambwa ezobima siko protocole azwa kangi boye kokanga eza mabete mais zala na esprit ya discernement ke ero zokanga okanga na sagesse ofunika kaka ofunika kokanga na lokola zokanga ntabate po soko kangi mutu azwa délivrance te siko moni ya azana 100 siko ndenga azabu atikali na 10 mais yozo monango siko chef atikali aza nyao bana koloba lokola nyao yolanda siko na pesa nyao chef abana koloba lokola nini no yozo monango maseki mais soki na pesa yo micro meka yo kokate nyao manifester nyao loba nengo lobaka na butu commence à miauler loba nengo lobaka ero yaka ipana butu Kene! Alléluia.